Merci mingi bandeko nyoso tu ya liba oyo boza kolanda biso mokili mobimba tolingi ka to répondre na ndeko na biso oyo azali membre ya liba komo na ye Michel na kansa Michel eloko tolingi toyebisa yo lelo ke bangala bazaka na Equateur te bangala ba presque partout Bangala, soko ke na Kasai, okokuta Bangala, oke na Bandundu, na Kisangani, partout. Ne, tolo ba Kongo mubimba Bangala ba ali. Michel, eza mwa pasi mingi pona kozongisa maloba epai na yo. Soki nazongisa maloba epai na yo, poeke, ngai kutu, nenge toza na Afrique du Sud, Aliba, Komite Aliba Afrique du Sud, toye biote. Toye biote na maloba oyo lobike yonde okomi mokonzi ya liba na ebite soki wuteli wapi so eza na makanisi na yo moko so eza na makanisi ya bana liba oyo bana kisasa toye biote me biso en Afrique du Sud toye biote tolingi kutoyo ka makambu na yo te ke o Michel yo oza president ya aliba aliba ezali lisanga ya désordre te toboy désordre na kata liba net bangala bakomi kosangana bakomi kokoba bomoko toboy désordre na biso awa na Afrique du Sud toyebika président ya liba ya bengami na kombo Omer président Omer Yangembe egwake Omer o toyebi toyebi yote toza pe na tina koyeba yote na koki ko kene mwa musika te na pesa epa ya ndeko nanga paki etosha yepe azana mwa malubanda mwa koki koloba merci ndeko John to lingi toyebisa kaka ndeko Michel que Aliba ce qui yaza ko comprendre en hôtel Aliba ezali te ba ressortissant équateur Aliba ezali association ya Bangala o baza nyoso na kati ya République démocratique du Congo. Bangala elingi koloba nini bato o nyoso baza iko vivre na pembeni ya mai. Oyo mbisi pêche vi nyoso tu ya ba riverain ba ebi ko nager ba vivre na mbisi ba pêcheur baza ba la culture ya bato oyo ya mbisi. Donc okukuta Congo est kaboni partout na ba affluent ceux qui rivières ezali te ceux qui fleuves za ko traverser en hôtel ba fleuves ezali ceux ba ruisseaux ezali nyoso wana baza ko vivre wana ezali ba tu ya Aliba donc ba bengi bango Bangala Bangala elingi ko loba ke batu oyo ba vivre ka pembeni ya ebale batu msusu ba vivre na mukili na forêt mai ezali te donc bakendeke musika bazala mwa bariso ya mike donc vi na ya bato bazala na kati ya forêt na vi oyo ya bato bazala na kati ya mai eza vi différente ba msusu baliaka ba mbisi oyo pona ba riverain bato bazala na kati ya zamba baliaka mingi banyama donc riverain c'est difficile à sala ba piège c'est difficile à chasser mais mutu azala na kati ya zamba akoki kosala pêche malamu te parce que mai fleuve eza te rivière eza te bafluo eza te alors président Omer egwake aza initiateur ya Aliba Aliba ezali lokola na lobaki yango na émission ya liboso eza lokola anamongo anamongo ezali classification linguistique. Alors au moment la classification linguistique yango lokola Greenberg butasala ki yango bato ba école linguistique générale ba ko comprendre ngo malamu ale amoni classification na eza ko zo même bato na kati équateur ba mongo ba nkundo ba nini ezo koma même na Kasai et pas ba tetela ezo koma pe na Kivu. Alors, bango nyoso tout baza province Morote, mais le col baza na classification linguistique oyo eza ko sala groupement na bango yango ba bengi bango anamongo. Alors, Bangala pe ezali na forme wana, eza bato baza na culture et identique. O baza ko vivre na rivière. Donc yango ekesani na ba ressortissant ya Bandundu ressortissant ya Kasai ressortissant Équateur. Il faut au confondre Aliba na Équateur te parce que aux ali ressortissant Équateur obligatoirement aux mutu Aliba te parce que Aliba ezako regrouper batunyo surtout au bazali na côté ya
ya nini ya mai. Alors nakati ya Bangala il faut respecter ali parce que oyebi ke ba riverain ba tambula mingi na na ba voiture te ba tambula na boatu. Alors soko kuti boatu ya muninge ezali na libongo roka madate o kende nango il faut se nga permission. Donc il faut respecter ala parce que problème ya objectif ali baza nango ezali ko sangisa bato baza na culture ndenge moko baza bomoko esika moko bundeko entraide to kolisa parce que soki biso na libato sangisa to komi mutu bongo toko yeba kosangana bato baza na kati ya zamba neti bao ba vivre na côté ya forêt toko sangisa na bango comme ça to sali solidarité et pour que to comme pays il faut to banda d'abord famille eza cellule de base ya société soki ba famille etelemi makasi alors toko mata après famille to comme na ba clan ba tribu et puis to comme na région alors ce qui base eza makasi te et ko za malamu te yangwana omoni initiative ya président Omer Egwake ezaki depuis na deuxième république mutu moko aye a bosanite ke ye azaki initiateur dango et c'est ça qui na tango oyo 97 after la koti Ezaki par terre, ceux qui yozaki na Congo, je crois que okokaki pourquoi okozwa qui relève te ya kotambu saliba na tango présent Omer Azaki te. Alors tango azongi aye ko renouveler yango lisusu ben politique wana eza kotambo la main biso en Afrique du Sud oza structuré partout baza structuré et puis toza toujours na contact na ye na ndenge nini na liba ko salma toza na activité msu toza ko sala kala mingi te pona ko suga bandeko banini tout ça mais yo oligo ko tia désordre parce que oza ko luka pouvoir donc pouvoir loko la Congo mutunyo surtout Robon Aza président, même na katia ba étudiant, président, na katia ba chauffeur, président, na katia ya ba maman azando, président. Donc, moutinyo sou na Congo fonctionne, ou eza facile, moutoua koma eza président. Alors, ça c'est une maladie, eza manimoko malamoute. Donc, eza déplorable, puis il faut que yeba ko respecte moutoua. Babi na français, à tout seigneur, à tout honneur. Alors, Okoko s'improviser te kaka mbala moko le kana na media ko lobake yo komi président ba président ba ikoma ka boete toza na époque moderne contemporaine il faut batubaye bandenge nini ya ko accéder na pouvoir ezate na ndenge ya brutalité oyoyo lakisi et puis eza à l'encontre même na libota ezalaka ndenge wana te. Donc toza ko senga yo ozwa ba sens na yo ya ozonga na conscience na yo oyeba ko respecter ba ene oyeba ko respecter ba responsabilité ya bande ko mususu comme ça toko ko kende musika toko tambola boatu moko na bato oyo bazali ko tambola contrarité il faut na boatu batambola ka bato bazana objectif moko puis bazali na bolingo parce que ceux qui étaient butumsu akokamata muninga boake na kati ya mai donc ekoza mabe mingi. Ok, merci mingi papa Paki et Tosha. Et loko na lingina zongi la ndeko Michel. Ndeko Michel oza mungala olongwe mungala te. Mais zonga na place oyo na Congo Mikili, place olobaki ba bêtise wana o retire parole na yo. Po abiso na Afrique si toyebi yo te. Toza kuna tina koyeba yo te. Omona ba source msusu nde toyoti ko zwango. Na ba demande tu bengaki a partir a Congo. Yo olobi ke komi président. Kaka muke, kaka ndambo muke ya mbongo ba pesa kyo $700. Oya ko kabela, pona ko kabela bana ya liba, pona ko saba manifestation mususu. Oya ya liba ndenge ya kubokutani. Okamati mbongo wana ikeyu wapi $700. Mais yo lobi lelo okomi president. Awa na Afrique du Sud to ebi yote, to apena tina ko yeba ote. To ebi yo ke oza mungala. Metika laka na nivo na yo ke ndenge oza mungala. Oza mungala... Tokoi kolongola yo te ke olongwa mungala oza mungala otika mungala eloko tolingi kutoyebisa yo na ba propos oyo lobaki aliba eza a politique okotisaki makambu moko boya politique otanga ba kombo mususu wana biso twana tina moko te totanga ba kombo wana toyebike mutu wana oyo tangaki biso pe tokoi kobwaka ete po toyebike aza mungala aza membre ya liba me longola ba ide na yo oyo kokomisa aliba ezali apolitique eza politique te
eza politique té eloko na zo ebisao lelo aliba eza politique té aliba eza politique té eza politique té longola bakombo wana oyo otangaki biso tozana tina moko té totanga bakombo mususu po oyo eza apolitique eza apolitique toyebi yo té toyape na tina ya koyeba yo té Tu as tina ko yeba yote soko tinda ba message na onde ngo tinda o tinda ba message mais l'Afrique décide té Tu as tina ko yeba yote Tu as tina ko yeba yote oyé olingo tsa désordre olingo tsa désordre na kata liba Oza tana sonité papa lelo yo bangala bakomi ko sangana lelo bangala bakomi ko sangana mungala apanzana ki partout surtout en Afrique d'ici to bandai ko lekana to so e banati mais lelo yo ndenge biso to telemisi aliba to komi ko yeba ke ah onde ko langa za mungala onde ko langa za mungala eza pona liba kala to bandai ko e banati to e banaka kala depuis 91 le to bandai aliba en Afrique d'ici to moni nango pasi awa en Afrique d'ici depuis 91 mais leur pouvoir oyaki politique e kota ki na mboka pona changer mboka mungala to bandeko e bana li susute mais lelo oyo 2 ans oyo to zokene na kata Afrique d'ici to komi ko e bana ke oyo ndeko nanga mungala oyo ndeko nanga mungala mais tika ide wana zonga na place na bêtise oyo lobaki okende ko senga pardon o senga pardon O senga pardon que nous senga pardon biso pe tokoyi kobwa ka yote oza mungala merci merci papa John Nalina na yebise loko moko omoni na dans les années 92-13 na Bosani précisément tant au professeur fait professeur Liao azaki malade Boye bi camp politique ya professeur Liao, ezaki malade, mais mutu asalaki ba démarche pona assistance na ye ke batinda ye na soins médicaux et pas après na feu maréchal Mobutu ezali président Omer pona kolaki sake bien que boza to kaboni na kati ya ba obédience politique na biso ben tozali na origine moko tozali na source moko donc yango wana omoni ke aliba eye kupona ko cimenter bien que tozana ba obédience politique mutu na mutu akoko s'adhérer place yo ya lingi ya s'adhérer mais tobosa na te ke tozali na origine moko tozali na culture moko tozali na mabele moko tozana na ba ancêtre moko et puis tozali libota moko tokoko kabona te mais yango wana aliba eza pona ko cimenter ba relation na kati ya bato baza na même culture pour quel que soit ba diversité politique toza na yango alors biso toyebi que président Omer Egwake ye azali bokambi ya aliba et puis azali ko continuer ko kamba aliba na na nyonso na makanisi pe na masungi mususu alors tolingi kotia nanu mobulute malamu ozonga na raison na yo et puis okoka ko ndima ke ye azali initiateur ya aliba na kati ya république na biso et puis balobi a tout seigneur a tout honneur il faut ko respecter nanu ye na tango ye azali soki yo pe kozwa responsabilité ya ko kamba aliba et to boite mais cela na tango na yo na kanisi o ezali et loko na ko ko pesa yo comme conseil et puis na za ko pesa bande ko nyonso tu ya liba o bazali ko yo kabiso na tango o yo ke to na tango o yo faut to ko ka ko sala mutu moko to lingana soki bolingo zate to ko ko kene musika te malamu to sangana to lingana po et tozali libota moko tozali na culture moko puis tozali na mabele moko merci voilà merci mingi papa Paki et Tosha et loko la lingina ye bisa papa ndeko Michel zonga na place na yo o respecter ba konzi o ba liboso na o ya liba yango na sengi pa ya président Omer Egwake Omer Yangembe mwana akebunga kinzela yo papa zala na mutema munene ya kolimbisa ye limbisa mwana na o tu betizo tu asali limbisa ye na sengi biso en Afrique du Sud to sengeli pardon papa limbisa ye yo président oza président zala mutema munene limbisa ye mwana kozonga na nzela merci mingi Merci pour la bande de connu surtout au Bayo Kibiso na mukona lelo to ka okuta na mbala sima
Merci Nabil.